Bonjour. Naza deja na bandeko ya Sila. Na deja bafamille ya Sila. Ah, ya Clémentine ye wana. Bandeko ya Sila, famille ya libota Sila. Famille Bisalu, famille ya GT. Bayambi ngai, oyo bayambaka bato te, bonga bayambi ngai ndeni. Lala, lala. Je suis là. Bonjour. Naza deja na bandeko ya Sila. Na deja bafamille ya Sila. Ah, ya Clémentine ye wana. Bandeko ya Sila, famille ya libota Sila. Famille Bisalu, famille ya GT. Bayambi ngai, oyo bayambaka bato te, bonga bayambi ngai ndeni. Lala, lala. Je suis là. Bonjour. Naza deja na bandeko ya Sila. Na deja bafamille ya Sila. Ah, ya Clémentine ye wana. Bandeko ya Sila, famille ya libota Sila. Famille Bisalu, famille ya GT. Bayambi ngai, oyo bayambaka bato te, bonga bayambi ngai ndeni. Lala, lala. Je suis là. Voilà. Semaine elamu na bato tu bakozwa libaku ya kotala video oyo ekozala présenté to mpe animé par votre humble serviteur Dekaré Bashia, garçon 1m70 par Choc Kingo Mwambe, Elongi Boule, l'homme de Boya et Makamboeza. C'est toujours un réel plaisir de vous tenir compagnie pendant quelques minutes à la présentation. Je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires, ça me fera énormément plaisir. C'est une nouvelle semaine qui s'annonce très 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 bien. Je vous suggérerais d'être tranquille et d'être concentré, d'être pas de distractions, et surtout de confier vos enfants, vous-même, de vous confier chez l'Éternel, parce qu'on va bientôt faire la traversée, c'est pour très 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 bientôt, je crois, ce sera dans une semaine ou 2 semaines comme ça, on va faire déjà la traversée, et sur ce, il faut être toujours concentré et disponible, ne t'embraye pas, laisse tes enfants entre le main de l'Éternel, laisse ton mari, laisse ta femme, laisse ton copain, ta copine, laisse tes amis, ton entourage, laisse tout le monde au bas cher et pas ensemble, parce que quand tout ça la traversée, tout ça au revoir. La 2024, tout ça bienvenue la 2020, ça c'est pour très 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 bientôt. Le nouvel an, et ce bien bien bientôt, donc tout à la distraction, tout ça toujours concentré. Voilà, je vous dis un grand merci, abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires, ça nous fera énormément plaisir. Dekari Bashia à la présentation pour vous tenir compagnie. On m'appelle déjà l'homme de Boya et Makamboza. Je suis à Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo, et c'est moi, votre humble serviteur, à qui vous aimez autant de suivre, vous aimez beaucoup ma manière de parler, vous aimez beaucoup ma manière de présenter l'émission, et je vous dis un grand merci. Meilleur vœu, joyeux Noël, meilleur vœu, meilleur vœu, meilleur vœu, meilleur vœu, meilleur vœu, meilleur vœu, meilleur vœu à tout le monde. Meilleur vœu, le 1er janvier. Si le batala biso, meilleur vœu à vous, meilleur vœu dans la grande famille, la famille Bashia, grand meilleur vœu à la grande famille Batou Balinga de Carré Bashia, meilleur vœu na Babakou du monde entier, meilleur vœu à président Yoshua, le président de tous les Abakouk, meilleur vœu joyeux Noël à Mama Zozona 1, meilleur vœu joyeux Noël à président Baba Tutu Linga de Carré Bashia, comme Asina Bissalou Mams, le numéro 1 Baba Koktou, meilleur vœu à joyeux Noël à elle, meilleur vœu joyeux Noël à Michou Bébé, le leader du président, meilleur vœu joyeux Noël à Naomi Lokwa, meilleur vœu joyeux Noël à Alicia, meilleur vœu joyeux Noël à président Flavien Mwamba, meilleur vœu joyeux Noël à Shirika Tumba, meilleur vœu joyeux Noël à Toto Atala de Carré Bashia, meilleur vœu joyeux Noël à Batou Baba Koktou, Gaëtan de Bombo des Abakouk, meilleur vœu joyeux Noël à lui, meilleur vœu à Rina, meilleur vœu joyeux Noël à Toto Alinga de Carré SB, meilleur vœu joyeux Noël à Thérèse Ananabiso et Ngouli, Yann Nanabiso, meilleur vœu joyeux Noël à toi, meilleur vœu joyeux Noël à Jérémy Chabani Macharo, meilleur vœu joyeux Noël à YouTube, ba communicateur, ba communicatrice, ya Sila Bisalu, meilleur vœu à vous tous, meilleur vœu à Dorcas Bolo Coco, meilleur vœu à tout Balinga de Carré Bashia, meilleur vœu à vous tous, je vous dis un grand merci, meilleur vœu à tout, meilleur vœu à tout le monde, voilà, tout au long de l'émission, j'aurai le temps de recevoir quelques personnes parmi bah, meilleur VE joyeux Noël. Voilà. Consommons Maman Monique, balobi, tokotala kosuka wapi, sila awa, tokenda, tokotala malé malé, to consommer. Maman Monique na SB avec Sila Bisalo, l'impératrice, Mama Si, et yaba tutu balingaka, Sila Bisalo. Voilà. On peut parler, wesh, wesh. Le po ba wesh. Elo na mpena po ba wesh. On peut parler wesh. On peut parler wesh. Pas na chile sharp ndenge ba wesh bakenda ye na ba ndenge ba wesh. Ba wesh bakenda nango boye. Ba wesh oh kenda nango boye. Boye eh, papa ba wesh. Papa ba nigga nigga yeah. Nigga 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 yeah. Yeah. Bon, toloba no likambo. En fait, il y a ta réflexion, tous ensemble avec vous. So peut-être la salle réflexion mabe bino kede ke réflexion mabe. Na telle émission ya Gabe sala lobi na Jazz Gavoul papa Zali to pese mbote. Ya bi parti malobi émission asali concernant Sephora na Epela, eza émission suka osango sute. Asango sute pourquoi? Parce que azwi ba pelle ebele. Notamment azwi ba pelle ya famille Bisalu. Tosolo topesana mayele mosusu okoka bamikolo oko bato bakenda classe, bato bakenda classe bavanda na kiti ya liboso, bato baza na bapropre ndeti bafamille liboto, baza bafanatique toxique, bacomprendre makambo au travers, bazwaka français bakomisa lingala. Botelema na nsima na kuna na mosika mpenza, botelema mosika mpo ana travailler na bato baza bamature. Je travaille avec des gens qui sont martyrs, qui sont responsables, s'il vous plaît. Non, ça non, travaille na bato bayebi makambo te. Non, là c'est pas moi. Je travaille avec des gens oyo bayebi makambo, oyo baréfléchissaka, oyo bazo comprendre que le eza le, la eza la, eza ke i ekomi y. S'il vous plaît, famille libota, bino bozalaka toxique, boma baproma mitu, botema na nsima kuna, s'il vous plaît. Ok, je passe. Alobi: j'ai reçu beaucoup des appels oyo esali ke na kosala so émission te mpona Sephora, mpona Epela, parce que baepela, basephora tosali 26 ans de carrière, baye ko babosani ko ba 26 ans de carrière likolo ya moto apesi bango 50 na 20 $. Elo esali bango ebongo eza kaka kozanga wana kotala yango problème na nga te. Baza bamama, baza de tout, bafille bakenda nango bongo. So bazoswana, bakoloba, bakotuta na baborde mpo babengaki mpe a epela elemba ye baza mabele apete te, anga leti mpe bongo mpe te, ye faka ye mpe apesa mpe ekende bongo piken piken. Mais intéressant na likambo oyo eza nini? Abakouk, emelenga vidéo, s'il vous plaît, emelenga vidéo, pardon. Intéressant na lisolo eza nini? Na lisolo oyo ya Gabi akoloba: j'ai reçu les appels de famille Bisalu, Lor Bisalu, Clémentine Bisalu, babisalu nyonso babengi ya Gabi mpona koluka baboma moto oyo, mpo pene nayebaki ya Gabi nde baepela baye alemba nete babanda koyaya pene baémission, po moto akobangisa nde moninga aza te. Je dis, je répète bien, mona kati mabo moto abangisa moninga aza te. Na kati makambo moto abangisa moto aza moto oyo aza na elekisa maloba pamba bapianga convocation. Moto nayebi, moto abimana na mboko nde nani ex nini ya sango, bacomédie bwana yango oyo bike oyo ye mpe tobike ye mpenza bima na moto ya sango. Sango azani te, normal kaka, normal kaka yaya. Moto azali mpo moto yango loka mpo tondima moto yango aza, il faut ex yango mpo asime yo. So ex yango andima, il faut ex yango mpo andima o. So ex yango andima te, seke ozopese oza no ex na ye te, parce que mpo oza ex ya moto, fe moto aza mpe conscient ke wana ex na nga, to mpe conscience wana ex na nga. Soki moto aza ne conscient oya ex, soki omikomeli ex erni, omikomeli ex nkoni jour nini erni? Non. Ya Gabi alobi boye: na bapelo nazwi, c'est la grande famille Bisalu qui m'appelait. La grande famille Bisalu sila bi na ngai ya Gabi tika, mais laisse bango avant natika, fo nayena nasokola na mongongo, nakokufa na mbata mbanda te, nakokufa mpe na mbata mbanda te, mpo ekoleka te, ekobonga te. Fo naya na to nakoya mobenga. Gabi ayaki mobondo mpe na émission ya Jazz Kavulu. Abiki Sila m'a appelé, Sila m'a appelé pour me parler de ceci et de cela. Tout se voiler face te. Bandeko na nga batala nga awa na YouTube, banda tobanda makambo ya maboke, banda tobanda baclash ya maboke, banda tobanda emata ekita, bosanga nani comédien nini yango aleka na télévision abi ke j'ai reçu l'appel de Belvi, apekisi nga rando? Nani? Bopianga komba comédien moko, bopianga komba comédien moko, ata bazala nao bazala pe bwana bafaux compte, bokomelanga apo boya bopusa liboso. Baza te, baza te. Pourquoi? Omoni moto alingaka kimia, toyoki na baplace moko place kimia ezali. S'il a appelé ya Gabi, abi non, ya Gabi, Epela c'est ta sœur, Sephora c'est ta sœur, bojouera mpe na SB. Eza image moko propre te. Boluka boboma mpe eloko wana. Nazo rassurer bino déjà, bino ba 4 to bosala ba analyse ya famille libota. Oyo akoya kaka na analyse à la con kaka, bomoni te. Sephora mpe ajoua na SB, Sila mpe nani oyo, Gabriel mpe na SB, nyonso bokotisika Sila na bêtise, bozwa mabe. Pour votre information, déjà kombo Sila déjà eza da na kati. Sila abengi deya Gabi, donc lokwa nde abengaki ya Gabi, seke mpe abengi Sephora, seke mpe abengi Epela. Aye botika eloko wana, boboyisa eloko wana, parce que docteur wana ene kaka mpona lelo akokende na ye. Docteur wana aluka ndeka intérêt na ye, ala mposa baswana, baswana, baswana mpo akombo ne mata, bato bakomasa kos'intéresser na ye. Oyo mabe, oyosala division pour mieux régner. Moto malamu akala, moto malamu akalaka kaka rassembler. Ntango ozoki osoigne bilongi ya bato, mpo bilongi ya bato eza soigne to mpe banzoto bato elonga bacancer, elonga so batampo, il faut koma na niveau oyo ozala bato bazala na unité, bato bazala na bomoko. Il faut sala bomoko baki. Ok, c'est bon, Epela ochichi nani nani, bofanda esika moko. Mais yo da docteur, oyo na séparation, oyo na opesa Sephora 20 10 encore, mpe Sephora ye mobondo na émission, ebela mobondo na émission, ani kodémarrer, démarrer, démarrer, démarrer. Abosani ke Gabriel wana bamata bakita elana, abosani bamata bakita. Epela mpe aye mpe sosi 50 mpe combien, aye mpe amata kiti. Mais soki osila lokwa mwasi ya losambo, mwasi alingaka kimia, oyo alingaka moto te lokwa Belle, mpo toyokaka Belle bapota na toka na komba komba Belle te. Oyo Belle vebi ke moto ekila, nayoka nanga te. Nayebi te soki eza boyebisi nga, nanga yoka nanga te, s'il vous plaît, nayoka nanga te. Nayoka na place moto ezali, place nde kaka komba Bellevue ezalaka. Place moto eza, place komba Bellevue ezalaka. Soki alongo, bato babebani kuna, place komba Bellevue kozala. Elle est toujours dans le problème. C'est dit à quoi, C'est dit à quoi? Mpo nde boza mpona mona moni da émission, bato basali kuna, basali batie da botage da botage da mpe Sila da loko botage da Sila na babêtise. Boyesa mpe Bellevue to mambo epa ya bino kuna, aluka mpe kimia, aluka mpe kimia. Dani kone nani Palmiche, ntango bapalmiche ebimaka na badavina na badada. Soki Bellevue mpenza alinga bonso balingi, mpo Palmiche abaka Bellevue ya na nga makasi, to se voile face te, aloba ngo ya na nga mpenza. Soki Palmiche pourquoi pas Bellevue? Ah non, boboma eloko, bos'excuse mpo na ntinda bango te te. Tosala nde bino bokenda na baanalyse mosika, nde biso mpe tokokenda ngo siko mosika. To maolamusa bato biso balalaki, tolamusaka bapalmiche bayamba bona makambo yango. Tosali ndeni? Vous êtes bato ya liboso ya kopelisa moto sans le savoir. Boza bato ya liboso ya kozala balime sese, bopelisaka mo nde kamba ya Gabi. Oyo lokola Gabi aleki ya miso, ebeki aloba so te. Bino bongoni boprofite na maloba ya Gabi te, bokoprofite na maloba ya Gabi te mpo na makambo ntongo abiki esila ma aple abiki te. Sila aza mama losambo, alingi kimia. Tosala traverser, il faut tokota to éviter baproblème. Bosali 26 ans de carrière, 25 ans de carrière na balinga, bokobomaka te mpona 20 $ te, mpona 10 $ lelo. Bovanda, botambola, bomata, bokita. Yaya moni, bato babomaka relation mpona mbongo eya bato bakola na pasi, bandimaka te ke un jour esimbela bango. Mpo moto andimaka ke un jour esimba, likoya 100 $ to 200 $ obeba na moninga te, likoya mbongo. Mpo mbongo ekendaka. Moto akola na pasi, moto akola na pasi na ozala baagitation oke oui non, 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 non. Mpo mbongo eza Gabriel nini, basuccès basephora basala, basuccès banani baepela basalaka. Yebisanga eke lelo 100 $ ecomplexe bango, 100 to 50, non, non, non. Mbongo ko bango zwa na YouTube eza mbongo bango na baCD te. To se voile face te. E Angola eza Angola, comédien yango akende Angola te. Oyo nyonso abuja, comédien nyonso abuja fakaki Angola. Ok, eleti lelo neti lelo komaki Dubai, Chine nde ekoma, mais kazaka Lwanda, Lwanda mpenza. Il faut kende Lwanda. Soki Lwanda, soki oui, soki Chine, seke plafond. À l'époque bacomédien na kala, soki Lwanda ozwaka, soki Chine obouja, soki Poto liwa. Parce qu'à l'époque bacomédien babanaki Lwanda, bosala basango sango sango. Mais lelo babaka fo mutu moni, soki ntango moto ezopela, il faut mutu moko azala mpona kokitisa moto. Nde basila abi non. Gabi tika, famille ekoli na bolingo, famille ekoli na papa na mama. Evandi bi non, ya Gabi laisse, ya Gabi tika. Babi lor bisalo, bafamille bisalo babengi ya Gabi non, bayepela ba bandeko na yo. Eza nini yaya? Kolanda te. Bapekisi, babomi moto. Tala, il faut oyeba famille no ezaka, est-ce famille epelisaka moto to famille ebomaka moto? Bafamille mosusu ezaki so bamoni yala bango azoswana to babebe, bakoti na bétise, eyelakisaka famille ya baimbécile. So oza famille ya baimbécile, donc bokoencourage ndeko na bino mpe kaka na imbécilité. Ok, bokoencourage ndeko na bino kaka na kati ya imbécilité. Bosungaka bandeko na bino. Elesi ya Gabi, famille Bisalo esungi ye. Mpo nini? Ya Gabi na famille Bisalo bakala bon terme. Abi non, neti Lor asali théâtre, Lor Bisalo asali théâtre te, baclémentine biso basala ba théâtre te. Moto asalaka maboke, sesila Bisalo. Mais loka batala maboke, bayebi mpe Gabi. Ntango yaka poto, bayamba, bamoni Gabi azoswana. Mpona famille oza bien éduqué, mpona famille olingaka kimia, baobenga: non yaya, tika yaya, bongo te yaya, boyisa eloko oyo yaya, sala boye yaya, sala boye te, tika, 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 tika. Mpo en réalité, Sephora mpe na Gabriel bona problème te. En réalité, Epela mpe na Gabriel na problème te. Moto ala problème na Gabriel eza nde docteur soki de Jésus wana. Ye nde ake kopesa bayepela mbongo mpo baleka na émission, badémarre Gabriel. Yango epesa matière mpo bato ya famille libota, mpo bayebi ke Gabriel azalaka bacour. Mais pour votre information, ke Sila abomi moto oyo Belve abomaka te. Boye boretenir moto soki esili, eza Sila moto abomi yango, aboyisi yango. Belvi banda toyebeno abomisa, apelisa moto, aboma moto te, apelisaka kaka moto. Place division ezali place kaka Belvi aregnaka. Je vais vous donner des nini, ba Laurent Kunda Batoire, bakunda Batoire balongwa na SB, bakende kuna ti onake bakamwe na sampo. Likambo yango bakamwe na sampo. Kaka longwa na SB, bakende na famille libota ti boyembe bango na bien, bongaka moto bana misusu bakome mame mpe eleka mpe ebele kuna. Nakoma kobosana boye mpe wana bakombo, s'il vous plaît. Toko neti moto ekopela boye pa neti omoni nani ayaki na émission, neti Dacosta par exemple. Neti Dacosta, ntango ayaka na émission, ah, sofi toka ata Bellevue m'a appelé, m'a dit de laisser, toyoka te. Ursule m'a appelé, elle m'a dit de laisser, toyoka te. Dinana m'a appelé, elle m'a dit de laisser, toyoka te. Nani susu? Bato maboke, mama dit m'a appelé, j'ai laissé. Tokaka na ngambo ya Sila. Sila abengi nga, Sila alobi na nga natika, Sila alobi na nga naboyisa eloko oyo, Sila alobi na nga, Sila alobi na nga, Sila yoka yango ti eke toyoka nde na ngambo mosusu wana kuna wana baproblème te, bona mpe na baproblème. Mais mpo nini bamama bino abengaka te? Eseke yalinga place moto ezali, yanga place kimia eza te, place moto ekopela masasi ya likolo bike wiwi benga na koke. Seke yalingaka bongo, yalingaka problème. On se le dit te, bandeko na nga, bato batalaka biso, Yalingaka moto epela, yalingaka ojiji ojiji sanga bongo. La grande famille Bisalu m'a appelé. Oyo babengaki oui, mais oyo basolo toyebi te. Babinaki te, etika eloko, boyisa eloko, boma ngo, boyango. Mama mosusu esika mosanga neti bayoutubeur mosusu, bayoutubeuse mosusu, bovanda, bolia, boseka, mais kaka mpona baintérêt basila na babelvie, aoleka ye na émission mpo asani kaka sentiment, mpo asepesani kaka Belvie, aya bunga eloka na loyenge. Bosala yango ndeni? So biso bamadame, biso yaya, bozala bacharisme te yaya. En fait, au-delà de tout, il faut avoir nabenga nini, humanisme. Voilà, ofali alobaka humanisme, bomoto. So wana bomoto te, se bokomi banyama. Un moment donné, so moto wana bomoto so te, seki akomi nyama, akomi ngulu. Ngulu akapela, ngulu akokwa luputa, taba ya sans frontière na Kasavubu na Kimpwanza. Ozo comprendre? Moto fanda na humanisme, ateliki likambo oyo so nalamusa yango, so nalamusa yango, moto yango ezala ndeni, ekende ndenge, ezonga ndeni, aboyisi yango. Mais vous, je comprends pas. Mais Sila, soki likambo ezopela moto, non, abi non, Gabriel ye ndeko na yo, oyo mpe ndeko no, boboyisa eloko wana. Vous comprenez? Moto ya malamu oyo azomema wagon abomaka moto. Moto ya malamu oyo adirigeaka bato ya babomaka moto. Tonga bato ba bamusicien, bahéritier Watanabe oyo bakala ya bahéritier lelo te. Héritier lelo ngo mpe boleki, ofingi mpo aremarquer ke tokomi baresponsable, tokomi kokola, bana bakoli, tokoli naso. Héritier ya 2005 te, 2006 te, 2007 te, 2008 te, 2010 te, nome héritier 2024. Il faut nazala nakomi responsable, nakomi kodiriger bato oyo bato na diriger wana baza na basi, bana bana. Donc il faut mamia na nga kose comporter, faut changer neti sila lelo abikala. Nazalaki na kaka na groupe Simba, banda kodiriger nga, mais lelo nga koma mpe kodiriger bato, akoma propriétaire, akoma PDG. Baza ba PDG ti il faut solisa moni ke moto pa jouer pa nanga, po Gabriel aza produit ya Sila te. Gabriel aza produit ya Sila te, mais abi alingaka nde jouer la Sila oya mitu neti mpenza nanga nalinga osala miso na de carré te. Elobi te neti boloko lenga nyonso ezwaka, elobi teke nga na bisa boloko to boloko moto abimisanga. Non, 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 par rapport esaleli na biso ekendaka de pair. Nanga nde bosala malike, nalingaka nde tosala miso na de carré to nde tosala miso na songo to na pakala. C'est logique, c'est logique. Esali nini? Donc lokola Gabal alobaka alingaka ezwela Sila, bino bacommunicateur na ye bomomankele Gabriel respect, bomanke Gabriel respect. Gabriel aza obligé te aloba kaka alingaka ezwela Bellevie mpo esepelisa bino. Moto akosepelisa kuna na famille libota te, mpo moto aza te, nazomona eloko te kuna. Mpo bino soki boreklamaka Gabi amankaka, soki mpe soi-disant afingaka Bellevie nde botyaka, mais bino bacommunicatrice na bacommunicateur nini bobanda kofinga Gabi? Moto ya liboso oyo banda koincriminer Gabi, babesaka na bacommunicateur te to bacommunicatrice te. Boza bamono mpo balix bovanda boexpliquer so bango bariva riva, soki riva, soki rifa nini balobaka, bomanka Gabi respect wana. Bellevie amonaka te mpo apekisa bino ere bobanda omanquer respect, bomonaka te. Mais bino bobungaka, bomanquer Gabriel na ntongo, na butu bomemeli Bellevie saki na matanga to na feti. Siko Gabriel leki na bino afanda kinga ata bino bomoni ya Gabi na tia neti nanango manquer respect. Ero bino bomoni Gabi na yango, bomoni Gabi mabele apete oyo bodirige, bosali nini? Bomanquer mpo bozongeli te. Gabriel akenda na mambongo te te, ye akenda na mambongo te, ye mpenza litutu.com. Gabi litutu.com, je vous assure et je vous confirme, litutu eh. Yakenda na makambo bongo te. Bino boya ngai mpe Jazz Gavula alobi ke soki osengi Bellevue pardon, esali pardon, basenga Bellevue Jazz o pardon, basenga Bellevue pardon, eza te, pardon eza te. Moto ya bato babanda kofinga Gabriel, moto ya liboso eza bango moko bato ya Bellevue, bato batambola na Bellevue, bato bamemela ya Bellevue saki, bamikala ya Bellevue, bacommunicateur, bacommunicatrice na ye. Boni mpo babanda kosenga Gabriel pardon to Gabriel to basenga bango pardon? Vous confondez des choses. Pourquoi boconfondre makambo ndeni? Oh, pardon Zaire, non, non, pardon eza te. Pardon mo 10 francs, pardon eza te na makambo oyo. Moto akosenga motu pardon aza te. Pardon nini boolukela bato ero? Pardon eza te. Abi ata moto atino pardon, pardon mo sans impact, ezopese nango te. Pardon mo sans impact, pardon mo sans impact, pardon ezopese, pardon mo 10 francs, pardon mo 10 francs, pardon mo 5 francs, pardon mo 2 francs, pardon mo 10 francs, pardon eza te. Mpa ntango Bellevue toki Gabriel abi ke ere oswana baepela na baochichi basila, abenge bino ke te, tika eloko, boyisa eloko. Ntango sikoyo bacommunicatrice ya Bellevue to babandaki kofinga Gabriel, Bellevue asalaka nini? Mpo à l'époque non, Gabriel alobaki te ke aza famille, aza Bakuk. Gabriel akoma Bakuk makasi parce que aotala azoprotéger mwana na ye. Ye mpe soki Bellevue abotaka nga, aza na intérêt ya mwana na ye. Soki Gabriel aza na intérêt mwana ya Geta, mpo Geta aza Bakuk, donc akolanda place azopesa mwana opportunité, chance. Mpo Geta bandaki kotourner na théâtre, bokoselaka Geta abima na bamama mikolo, abima na bafia mikolo. Eloko osala Geta publicité makasi yango wana, ka bobebisela Geta réputation. Ozo comprendre? Babomaka moto. En plus mpe basenga Bellevue pardon, Bellevue bafinga ye nde bafinga Gabi, yaka bafinga Bellevue. Ah, tala, un moment donné bobosanaka to mpe ndeni. On ne change pas l'histoire, l'histoire retiendra. E bavideo eza na bayoutube, bakota bachaîne ya bacommunicateur nde mabandi wana nde basokola Gabriel. Oh, nango ayebi yango te, basokola Gabriel. Babanda kosokola banda basokola, baexplika biso bondumba ya Gabi, lokwa basalaki ndumba série moko na bango, baexplika biso vie ya mabe ya Gabi. Encore bango baa na vie ya malamu, nayebi yango te. Obino bonga mabe, bokomisa malamu, malamu ekoma mabe to ndeni. Bonga changer histoire poni l'histoire retiendra. Ekesala bango bakosaka. On dit ça pour tout le monde, on dit ça pour tout le monde, mesdames, messieurs. Quand on dit l'histoire retiendra, l'histoire retiendra. Toyebi ke boleka, bofinga, bososola Gabriel, mpo Gabriel abikaka nalingaka ejouela Sila nde nkolo bomemisela ye. Ye na Befi baza na problème, baza na problème te. Boyelanga émission kaka moko oyo Gabriel afinga Belvi, oyo bokobaki basenga Belvi pardon. Belvi mabe oyo asala bato, asenga bato pardon mpo basengaka Belvi pardon. Pardon basenga eza te mpo basali Belvi. Mpo Belvi aza nani? Mpo na maboke aza nano nani mpo basenge pardon? Aka comédien normal, aneka comédien normal. Bacomédien nyonso botie nani? Botie nani bacomédien nango? Botie nani? Botie ndeti nani? Numéro asuka ye nde numéro magique, ye nde sukisa. Non, non, ono mpenza, ono mpenza, ono mpenza ya mpenza, non mpenza. Botie nani? Plafond sukisa ya bacomédien, ya balicomédienne. Donc ye mpenza il faut asenge pardon mpo ayeba mabe oyo asala, asenga ne pardon. Oboni boye ko yaya, boni boni Gabi afinga Belvi te. Bato ya Belvi nde babanda kofinga Gabi, baza conscient, consciente ke bafinga Gabriel. O longa bokasa neti nde bolobaka, nde bopelaka, nde babangaka bino. Moto abangaka moto aza te. Kopela na bino obangisa moto, kobangisaka bato bozala bango bino bamona bino grave, nde atiaka bino. Moto akotya moto aza te, mpo namonanga te, namoni te, namonanga te. Ngai ba bashia namonanga te, namonanga te, namoni te mpenza, namoni te, namoni te. Luvunu la famille Bisalu, nga te bapekisi ya Gabi. Famille Bisalu babi te, Gabi tika, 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 tika. Bamoni moto eke mabe alire, moto ekendele. Non, ya Gabi boma, ya Gabi boyisa eloko. Moni famille oyebi Nzambe na famille oyebi kokende na kimia, eza na baréaction modèle wana ya te. Lokola famille moko boye, bwaka bwaka mpona trouble na trouble. Sila bengi collègue ya Gabriel, bandeko ya Sila loko bavanda na Gabi, bazwa tata, bamela, baseka, babetaka, babengana ye Gabi lor boye songolo pakala. Babi non, alo yaya, nayebi toyebi na biso nyonso bacomédienne te, toyebi na biso mama macomédienne nde ekoma okende, parce que ndeko na biso Sila ayebisaka biso. Mais yaya, tala âge, tala, tala Nzambe asali yo, tala ngolu Nzambe asali yo ebele. Bosala bango génération, bamosusu bakoti, bosala bango carrière, bamosusu bakotisa mabele, bamati avion te. Bato mosusu, bato mosusu, bato mosusu, Nzambe asali yo ngolu, abengi oyo bapasa so parmi basurvivant, obimi survivant. Pesa Nzambe merci. Kokota na distraction te, parce que moto eli bino potopoto na makambo oyo eza nde ye docteur yango ya mokuse oyo ebetaka bi mokuse, a mokuse ye docteur yango. Ah, Bashia merve ya Naomi Bashia, madame Kabambi, Naomi Bashia, madame Kabambi, babi c'était le samedi passé, célibat ekoyaki Naomi Kabambi, Naomi Bashia abukaki célibat. Merve à votre couple, merve couple Kakule, Mervin Kakule, Olivier Kakule ainsi que Maïra Sitou Lupetu. Voilà. Un grand merci à vous. Un grand merci. Ma couple tout matin, Dekari Bachia et Bleu Kaboko, trois fois star, la maman de mon cœur. Je sais pas sur WhatsApp ces derniers temps. Voilà, je crois. Cette semaine, on a WhatsApp. Pas le WhatsApp est WhatsApp. WhatsApp, WhatsApp, hein? Ah, non, non, non. Allégresse Mouké, je vous salue. Jusqu'à bout que je vais dire, Madame Roquet de Paris, bah, tout le monde Dekari Bachia de partout au monde, bon, à la Kinshasa, à la Brazzaville, à la Poto, partout, à 1m70, merci beaucoup. Bah, commentaire, bah, j'aime là-haut. Et ça, un vrai kitoko, n'est-ce pas? Dekari Bashi, yango ye yo te, garçon va sango, garçon va bwaka kingo mombe, donc boule. Oh! Ya. Bah, on va ni kuna. C'est bon ou pas? Pas boye, olongwa boye okoma ndeni. Olongwa boye okoma ndeni. Garçon, olongwa boye okoma ndeni. Nabi olongwa boye okoma ndeni. La grande famille Bisalu abengi yaka babomi moto. C'est ça. Balingaka querelle te, balingaka kimia. Oh non, ya Gabi tika, ya Gabi boyisa eloko, ya Gabi, ya Gabi. Bongo. Bongo te, ma charrue. Bébé, mon amour, mon affection, mon attention. Oyoki te, la grande famille Bisalu babengi. Famille olingaka kimia, famille balingaka respect, balingaka dignité, balingaka lokumu. Balingaka ba problème te. Famille Bisalu esali ya Gabi, ya Gabi olinga sila te ndeni. Balinga sila te ndeni. Alingi te ndeni. Eloko bato babosanaka oyo oswana motu yebaki so moto ana répondre na sakana eza bakofungola opportunité moko mpe epesa moto na makambo peut-être yaka bino koswana kaka epamba bakoti mwa quelque chose mwa ebele koleka bino. Peut-être bosaka barando kaka ba 20, ba 50, peut-être ba 100, ba 1000, ba 500. Mponaki lelo moto akabelaka ata $200 kaka ebele, 200 ebele mona yo te mo mwaka bola faka bo. En passant, Jazz Gavoul, papa Zahir, pardon eza te. Pardon mpenza pa Bellevue eza nango te. Po namoni eloko Gabi osengela Bellevue pardon te. Po Bellevue mutu abanda otinda bato baki ofinga bato. Awa yaya, mama bebe asala bato momona yango te. Mama bebe Bellevue asala bato bino momona yango te. Eh bato baofinga bato bino bwana bomona bino bwana nde bomona te wana bato asila nde bazaka bandoki bakarashika. Oh pardon ya te, Bellevue aza eloko te. Dati Kitambala moto alobaka adeka film ya maboke, simple fille ya maboke. Ane mpe likambo te, film boye normal. Oh Dati likambo te. Bonjour. Naza déjà Na bandeko ya Sila. Na déjà bafamille ya Sila. Ah, ya Clémentine ye wana. Bandeko ya Sila, famille ya libota Sila. Famille Bisalu, famille ya GT bayambi ngai oyo bayambaka bato te bonga bayambi ngai ndeni lala lala, je suis là. Mopla bongo. Papa, nakosi na nga te. Nakosi lisolo bato bayebi baloba. Ah, nakosi okuta okosi naningisi kaka Zaire okosi na yo linga kosa confirma oya moto mabe wana alokwa de carré e naningisi ka Zaire, naningisi ka Zaire.